Mwen mwese, mwen lavele la. Mwen kamane, mwen fule fule de matondo, mwen bel batat ban longo. Mwen ke balutu kebe nge fupu di anvi mbalo, tu mwen se nge kia. Tu izilingi, mwen zoya nzami, mwen zoya fauka. Mwen longi nina kuta kwa bitu, pas tu alunda, tu asade la diompe. Zulu ikunda kie. Ntoto inti kula malo. Bitu katuni kulusonga kumena munza. Benulu tumenezaba mena munza. Tala zivita, tala lufua, tala malavi. Male mampe makote ni munza ya mvinda. Benu insadisimu na ntangwa mpasi. Luiza la tusadisa. Banjela Afrika. Banjela Kongo Brazza, Kongo Kinshasa, Kongo Angola. Banzila mbuta za dibundu, minkwiki zi, mende minkwiki la. Banzila kwa nkangu kota ngamu Yerusalemi, yenkangu vaika ngamu Yerusalemi. Matukwizila ngamu Yerusalemi, bento mene mazaba. Bika ndose zenu za tala kuna esu la simanjita. Sito vaika kungane, landa programi nsidi kunima. Vite ntu, salama nima wakengisa sumule onza da kalepi, Muna zola kwangi si mwani mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata, mwana pi tata mwimo santo. Tolandi matina, biso bate, biso na mama pasteur. Abandila kina banzemba bayuda, akena mibeko, kanda na ye asuka toyo kitobo mba tosarela, pono mkulo wana dobika. Lilo pona bisu eza mkulo munene. Oye venga mi noe. Koya ya mwana nzambe. Kuna na bayuda. Ya solo bayeba kali kamo. Pambate basakuli. Basakula kama kambo ya koya mwana nzambe. Yohan afungoli nzela keo ya yelibisu azali mwana ya nzambe. Pona bongo ikamuna ye panda na kimokiru mbimba musala na ipe mwana na ki keo ya solo mwana ya nzambe katina yepe Liloba ya mutuya. Oya loba kike. Mususu ya koya. Meye moli momo santi. Ah. Akoye la negini. Na libota nini. Ala tango imona nike. Kona nangola. Na kuimba. Ebima ki mama. Ndona Beatrice. Abimise na monoko na ye kombo ya kimbangu. Pe arubi ye wana nde nzambe na biso wako ya. Tango tata kimbangu abuta maki awa. Na kongo ya kati. Sangu ezala kaka bongo. Me na mayele ya mindele. Basali recherche. Recherche wana yoko mwana kia wana kamba. Halo. Bangondi ba yoko tonga vula gombe lutete. Po ba yaki na recherche wanguni likamu yangu ba vandi wana. 34 libra. Kasi nakokola na ye azo sala miracle. Ndenge moko kolo Yesu 30 ans libre. Mena bomwana na ye azo sala miracle. Kolaksete ye aza ndenge mosusu. Kokisi 12 ans tata mama baza kolokaye kolukaye. Me bakeko mwana na ye wapi na tambo.
ndako ya nzambe baza kosolola na bamikolo oyo baleki ye tata mama babangi mwana oyo kosala nino me bino boyebi te fo nazala na ndako ya tata na ngai tata na ye nani marigre bayebaki likambo kasi ta lokola tozali bato ndere mosusu komona to tobungi moke e yango wana tata kimbango ayaki kati na biso alors na 21 abandi mosala mais avant abanda mosala papa kuluta botami fuma mbanza botami fuma longa botami guerre pe esili 1914 guerre ebandaki 1918 guerre esili botama ya nani ya papa fuma longa ela ezali elembo monene sile monene lelo oyo tobengami bakimbangiste banani bamemi biso batata batata balobi tozwi mosala me tokosala biso moko te boya bakabolele biso misala toyoki wa baprotocole toyoki wa baespc toyoki wa bachauffeur c'est vrai toyei kotonga yo lusele nzambe avant alinga yo malamu malamu bongisela ye mosala na ye même kuti basosiété patron avant alinga yo soki obongisaka mosala na ye wana ya nzoto ebongo oyo ya tata nzambe soki ozobebisa mosala na ye nzambe akosepela na yo te ndenge bato baza kokute moto wana aza moto ngwana biso tolingaka ye te ye yebaka mpe kuti kuna na likolo nzambe aza kotala soki oza moto ya malamu ozobongisa ya mosala ya nzambe antuka moto wana azala na ye wana banda na se tiwa mpe na likolo sika biso tobongisa misala ya batata na biso tokomi na periode ezali ke ya kotonga yerusalemi matei mosusu ezali te pamba te kolo yesu atosaka tata na ye tata simoki mbango atosaki kolo yesu bapapa batosaki tata simoki mbango biso fo totosa batata na biso batikali kobimisela biso makambo oyo nyonso eloba ya suka ya papa mfuma mbanza awa bokotikala yerusalemi botonga soki botongi yerusalemi te pasi na bino ekosila te date oyo topesa baprotocole spc bachauffeur bakengi toyebaka ke ezali date ya noel botama ya papa mfuma longo yango mpe kozala kaka 2018 awa ya boye mokolo wana ekoyinda ndenge papa batantu alobi tata nzomfunda toma baprotocole bapesi biloko ale me mfuma mantango ye batuni nale nanu te me nzoka aleyaki wana nyonso komekama yo protocole réponse nino kopesa sikoyo ya koswanisa ye ya kimia ezala ya malamu ya kimia kasi ya koswanisa te ye alobi bongo eza lisumu na ye sikoyo ye ameki yo ye ya kotala yo réponse nino kopesa donc 2018 awa ekoyinda bachauffeur epoi kozala te mokolo wana
Bèche pèse, repoué vos alaté. Coquin la cotala. Pé, voyez banane à côté, nan à côté. Va protocole, moussala na bango, collège. La tala kamoutou, na yelongité. Moutoualea, la tala kaliboumou. Na place au collage, ça y est. Na moukoloa, na place ni nokovan, ça y est. Voyez comme à thé, bien, bien. Devoir, mon aile. Je me suis dit, papa, tant, tu as un cas de la licane. Pour l'année, ville, ville, naïe. Animana, limaté, ma voyant pour tourner le protocole. Bisous, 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 Yangwalubo konjezali pasi. Onyusu matiaka alibusu, amona kakaka pasi. Mweba zali kutayi, labiso nyoso, nani yako bongisa, nani yako bibisa, nani yako sebisa, mukonje na ye. Na kimia nyoso. Oye ni kamba tatanzambe, oye zali ke, ekeke ya mine ya suka. Oh, il s'agit que, biso le posomouine, tu as un kumba monene. Pour tata simo kimbaou, à la tinsotu, tu as un haut. Il y a eu aussi qui s'amaka mounios. Et mon ami, que mokili ningani. Ah, mokili ningani, te genkolo à lobby. Koyaya mutu ekomi pene. Mutu na mutu amibatila. Koza na problemi na mutu te. Eloko tu senga mingi, mabonde li, fwele kaka mingi, mabonde li. Bonzoto eza la muke, muli mwela taviso. Po, tokome na tangwa suka. Mize ekobena batu ebele bako yankamba. Naba uwe ba yoke la kana musika na nwaniyati awate bako ya. Na uwe ba ya kapeta mwenyosu toko zonga lisusora. Tuyibite feti kaka ya ba. Banga nganzami tusalaki ya wa. Tolo ba pastor mkonjinyosu. Baselo ba kengi ba longi tuyaki ya wa. Te na bandeta manga na se batu na batu butu moyi bazolala kamba indingani ebongo ya mize tu evite tu mize biloko ya tata simo kimbangu ego zana kati badoki mana ye ego zana kati makamu nyosu ego zana kati uyu bisu moko tuza kutonga. Que mutu mwindo kukoma mundele, mundele kukoma mutu mwindo. Biso mwoko tuzutonga. Bako ya kutana biso. Halo. Esengo suki tolongi. Paske, masengene mapepe za kutambo. Ha, kaka nkamba. Pona ni biso peto kutonga te. Be awa bilaka izali. Sekomu mutu na mutu awele la. Ma point na ye, ma pambouli na ye, ko mukolo batonga kan chenou batwa, na yoka ki mukolo wana, fumalonga loba ki makambu ya bien denge botongi chenou da, bozu ya bino ma pambouli. Totongi nda kwa nzambe ankamba, kakari loba wana. Et si coupé la misée, mon coq, on a vu son moko, Katina Lingomba, et à l'opposé Mouin, photo Simba Yango, de Tonga Yango. N'est-ce que tu es, tout le monde en a mis une terre. Kasi Tinsani, et mon amaké, quantité de qualité. Que vous voyez, on a besoin en forme.
mingi ba mikokite, mingi ba kangame na nzela, me ba repetition to programme eza na bino epai bowuti kuna boza nango biso tokotala kaka a protocole atiaki otan espece batiaki otan bakengi batie otan bachauffeur batie otan force tozakosenga mpo makambo ezali ebele bon 2018 le 22 wana déjà bokoti déjà na makambo ebi ke ntango ya kosala susu tali kozala te makanisi mais elembo ekoki kozanga te po bafeti ya nkambo ezwaka 3 jours donc inaugure oyo bakokende mpe mokolo wana bazali oyo bakotikala mpe bazali bakozala kaka na maboko na bino bakozanga kolia te na kanisa ya moke nzambe apesi biso yango wana tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo sante amen munankumba se ye mwana ye mwanda velela kolo tuvaika sisteme tusadilanga ntango za zo tintani ya mazuti ntintani ya mazuti ovo imeni iboi tukotanga mu ntintani ya bimvuka ndenge tokosalelaka ntango nyonso tout d'abord avant tobanda ntintani ntintani ya mazuti ekuma devoir munene mpo tozali na moteur moko elukaka mazuti ebele mikolo nyonso topesaka ntintani ya mazuti yango na avant tobanda ntintani tout d'abord topesi ntintani ya mazuti nsima na ntintani tokoti na ntintani na biso oyo toyeli ya botongi mboka nkamba merci beaucoup tuwili lusikulusu lusiamusu lwa nsedi eto wa nzambi eto tata mwanda velela bikavo twatondalo yesalilalo munankumba se mwana ye mwanda velela munkumba se mwana mwanda velela